Na boma mutu ka likolo plan. Mwana oya. Na moni pecho. Pecho ata na ngao. Pecho ata mo na. Pecho ine na déjà na comme na ménopause. Pecho. Petit nga omoni nga na ko nga fasha mabi. Na yena yoki. Ai si je président. À l'authenticité de la vie de la France. Ben écoute de la famille. Comprends? Omoni nga. Ok, so na boma mo kala weba. Ko banda yo fe sa mo na ngai. Isa ya ngoyo. Ozo lia biloko pa ina ngozo pibisa matama ko ballon. Yo ne mo kyo na ngai. Isa. Na to benga. Dikamboni. Mama, papa. Donc on a le barabilo ko kata pa yo. Ismaël va comment Ismaël na fils na ngai. Ko mama to. Yo ko ba yo abala yo na ri amboko. Tata onimbise omoni pera zaka soko mbango na ye ya sanza akoma kampenda lo papa eto ngo bangaina ono yitimaye makawa to lukela ko lukalo pa papa wa yo kaja wa ale ko na bazeti kakina kusela kusikila kuna ka ngoya mo awa yo gani gasa mona na ngai mpa omoni ntango mosusu ndengo yaka boye yo cuka ya bebo ete 6 ans ne loko tikanga na jolo mudo ya komeka utatenga komona ngaite so mtetanga komona 6 ans eza mingi omoni soko otango mosusu te ozana mona bato boye omoni okute sika tikanga Sida, soko yo aujourd'hui mon abato. Ça lokola pitunzolani. Ça lokola pitunzolani. Ati mon abato na teze bokwana. Lelo yo babandi na jobulu bato saka makambo na bango. Mpe yo aujourd'hui ona ngai maona kitoko boye litekude kuboye. Sida eza mingi. Tata zaka na kanda na yo. Iti ma provoquer yango mana lobi. Comment donc? Chérie, ici. Eza la perte. Nzambe tango mosusu mwana na ngai na te yaya. Saka moni tojosa makambo nzambe ezosimba. Mwa kontine nango. Eza te. Tiki oluki njela mosusu. Njela eza be mibale. Ya nzambe na ya satana kasi kokende na satana te kasi luka mosala mpo okolia na motoki na yo na bible okolia lokote. Ya na motoki na yo. Elekoni bano. Bano ko yaka ko vandela ka bato mekonyoso boye. Lokola moto moko zana mpasi bible. Soko ye moko mosusu kosimba bible ta. Tata ke kuna soko batapone yo moto ko bisa ko. Ya ko bisa ko. Abisa ko. Nda tezelo ko ta papier elenge ya Congo. Glody Diasika. La mignonne. Hey! La mignonne. Tracy Mbelenga bro. Tracy Mbelenga bro. Kata. Ouais, Janifai. Au combien? Aux allons la gare du Nord. Bon, tout justement, soit métro ligne 4, qui t'a la marcade poissonnier. Bandaka komata, nettozo ya Château Rouge. Pour yango, awatoza, et ça entre marcade poissonnier, na métro Château Rouge. Bandaka komata, en face, il y a magasin Carrefour Market, en face, Batalana, pour mon drapeau, il y a RDC Congo. Pour mon awatoza, et ça, on a salaire rapide. Nazo Zelayo, Franco Nabango, Janifai, et l'autre, il dit boum, et Zate, Nazo Zelayo, à tout à l'heure. Manigo, bonjour. Bonjour. Manigo, oui. Vous commis ce soir? Oui, tu commis awa. Mais là, on a c'est pas bon. Oui, tu commis awa na Château Rouge, awa na face à Carrefour, pendant que l'on évite tout ça presque un mois awa. Non, mais bien, il s'est assis à toi. On a souvent pas si ranké. Est-ce que nous yaka miloko awa tout ça?
et c'est comme Sukodo en gros en détail. Et on a eu. Ah ouais, bah voilà, ah ouais, tout ça, ah, tout en gros et en détail, exotique, ah, tout ça, donc, ça aussi, bah, ça y est, ah, puis la vie, c'est ça, c'est pour les capacité. Tout, ah, na chapeau rouge. Le doté qu'à vendre en gros et en détail. Ça, on même les cartons, mon corps. Le doté, on a un gros. Donc, bah, prix, oh, les ah, rien à dire. Donc, bah, écart en moulaï, ce doté, la bloc en gros, la bloc à bien, il y a bio. Tina yawa, ah, la même ça, on n'a pas paria. Au salaire, nana comme kaka awa nazanga mumimi awa to Thompson 5 kg 13,90 €. Non. Oh ngolo 5 kg 13,90 €. Mama malangwa capitaine normal makaya buwe ambassade oya pembe bongo pondu ya kin pondu oya kin sibul na 5 €. Omawa fonatika nyawo omuna wa na yeli bela awa ngai dero vite kuti dero fumbwa carton fumbwa na 10 €. Oh c'est dit jamais vu ya monde makambo fait. Donc ça 4 Marcadi Château en face il y a Carrefour Market au moins la drapeau ya Congo RDC et loko bakasi bon mutsambo na mundu wala vida kisaraginde mon frère tellement pas pris comme que ça na yaka na donc na kotia ngomela ngai Congo fa ke boso tolia biloko mboka na biso moko et puis to chetira ko ba chetira ko banda wana drapeau ya Congo ba misi neti oyo et bisa mai bila mboka ya mai ya Congo uti ba province ba uti ba mboka misusu boya ko s'approvisionner bo ba prix yango Nous sommes Go Location. Nous prenons votre talon de bagage au pied de l'avion et nous vous déposons tout de suite où vous voulez dans les meilleures conditions possibles pour vous donner plus de temps et de liberté. Vous avez le choix entre partager un van à partir de 25 $ par personne et une berline privée à partir de 50 $. Ce n'est pas tout, nous vous offrons des prix plus avantageux après votre première consommation de nos services partant de l'aéroport. Notre gamme très variée de véhicules vous accompagne dans tous vos événements pour un meilleur séjour à des prix hors concurrence et ce, 7 jours sur 7. Puis, nous vous faisons suivre vos bagages chez vous rapidement et en toute sécurité par un personnel professionnel et très qualifié. Pour plus d'infos, Europe, Amérique, Congo ou golocation@gmail.com. GoLocation, nous sommes au Flat Hotel Luntu en face de ShopRite. Avant, quand je prenais mon vol, j'organisais tout seul. Quand je voyageais, que ce soit en business ou en économie, arrivé à l'aéroport, je rencontrais de tracas. 45 minutes à cause de tracas de bagagistes et ainsi de suite. Et depuis que j'ai connu le service de Go Location, je peux vous rassurer que le 45 minutes de tracas que je trouve à l'aéroport n'existe plus. Dans moins de 30 minutes, bagage nanga, là plein de bateau il fallait pas bête. Na pour samedi, à 17h, 17h30, na tegi ba plan, na cliquer j'aime. Go Location, louez-moi. Votre besoin, notre réponse. Maxi Bio Café Yango A connaît pas demande hémorroïde et oh ya diabète on année avant sous réserve yango té Bon, bah, tu poses à Kayo Moko. Expliquez mon ninga pas un problème dans couple. Expliquez maman. T'es loco ils ont mis sa biso na couple yango. Tout ok. Bio café et au salation de lengue. Tomela ka na bino yango. Force Mbetu. Danger. Maxi Bio, café original. Café original. Bande ko tomela yango pour la santé na biso. Ezali Chati la star, groupe cinématographique La Liberté. Liberté!
afin na nga cappuccino les bogards ba bien na mouvement na okende te pour l'orchestre. Nous devons danseuse dans l'orchestre à Nang. S'il te plaît. Non, n'importe quel musicien. Moi je fais l'INA. Mettre la musique à papier. Non. Comprenez? Je suis votre chef d'orchestre. Non. Tu peux pas trop parler ma molo ba ina quoi. On a un chef d'orchestre. Quand même faut respecter tout ça la bilan aux autres ba rolongo. Si tu veux quitter, si tu étais un vrai chef, s'il vous plaît. Et ma musique si tu étais un vrai chef, il fallait que sa président mousso to jouer qui voilà dans ma salon to jouer dans ma musique. Non, je suis à ton côté. Problème les amis, dans côté là. Je ne peux pas accepter. Moi il y a Fifi. Et c'est ma famille na quel voyage moi risque. Mandaka masu atoke que soni. D'abord le créateur a krati na kati na yo et puis bateau bazali quand c'est na bini nga na bini bateau ka bini na yo ko boka on ba yo ko na problème na biso yo ko boka ki non calme-toi moi il pas besoin de continuer orchestre c'est pour toi il pas besoin non je sais pas l'idée de toi par rapport à quoi je ne pas vous ça là mais on peut Ismaël tu vois là bapetio balingaka te ngai nayebi soki bapetio bakolia yo petio nauta mpa Jean Goubal faux musicien bamusicien baye batangi na ina ezomonake ndula eza makambo ina ube ndula eza makambo moto abwaka idelo moi bilo nayebisaka yo tembe on pète Ismaël. Dala, ngati mongo na ngai kakaka bino bozana ka bo bina bina. Mbisi mbwa wana na créant. Ebela matoka ya. Ebela to lipote musu wana. Yo, ma tu le poison na okesho. Petit mbanda. Soyez coquille. Ça c'est quoi ça, maman? Ça c'est quoi ça? Uzulia no musungwa. Yusu gimbe gono, ugondo le bato minene te. Chérie, tu sais quoi? Na soli na ndaya maele, l'Africain libre. Na kata conventri. Na soli na e epsinga mwasi na e, Sandra Bikotene, la force africaine. Awa ya Kinshasa pour aya koteka bablo ne mombo awa. Ndinga epsinga bia bo samba koli na ngate hein, samba koli na ngate po wana apena POV na nga. Nga talaka nga benga ki porte-monnaie magique. Oui, pende na solo na la sédoise, double nationalité. Na so inaye a expliqué un peu mo fala no tinda babilo ko moko boye ngesa la maison d'habillement, mazo ka fi mo za na ba esprit. Mais so bitima so ba esprit à comprendre. Nanya na peso branchement. Chati, tu sais que tu es ma femme. Je sais. C'est pour yo. Dans la bouille, na monako. Ah, chérie. Dans la bouille, na lo basiko. Tout le monde a capé au monde. Moi, si mon homme bali, ça la cop. Oui, qui arrive. Oui. Ce qui va même, il faut même moral. Oui, qui va ça la cop bien. Si, si. Chati, on a 8 ans au vent d'Anayo. Et bien que Balibala on a été, mais oui, qui entre en Anayo, tu as une relation bon sérieuse. Par là, tu veux dire quoi? Non, non, je veux juste t'amener à ma philosophie pour dire ceci. Navandana ba maître trop, navandana ba escroc, navandana ba maître frappeur, navandana ba to bon moi trop. Et na maîtriser mon monde wana. Nga mona bengo la star déjà. Donc pas ngai mutako comme sur le kangazate. Je vais te dire ceci avec tout cœur. Nangu sa nanga faire sikoyo. Affaire nini? Na apprendre comme ma maîtresse. En quoi, vas-y, parle, j'écoute.
Donc, châtier sur tout le temps, tout le temps, tout le monde, sac, moi, ils ont $7 000, tu as $100 au bango locotango. Na lokota bon c'est zakisi. Qu'est-ce qui me dit moyibi bakangi biso? To lokoti na sio benga moyibi bakangi biso to lokoti. Papa. Par exemple. One is exemple. Bon, yoka, to ke musikate. Chati. Oluba français bien. Si. Oluba peu moins anglais. Yes. Bon, yoka na tuna ngache yes. Yubo escrote. Os escrote. Loba nan. Vanda bu talanga na. Ambe comme sérieux loba. Bébé, est-ce que son bail na pesi au branchement yake? Joana za là. Ou bien mère wana za là. To ya to beta éviter to bibise mbongo wana. Na ndenga magui yo ko sa mote. Na boma mutuka likolo plan mwana oya namoni pecho azala na nga oyo pecho atamoa na nga oyo pecho oyo ndenge aza deja na koma na ménopause peti nga omoni ngai nde na boyo nga afashaka mabe naye nayoki aesima je suis président à l'authenticité de la vie de la France écoute de la famille comprendre omoni nga okeso na bomango kala boyeba te nabenga ya Vicky Kiela awa na France ndoma ba relation nabengi ya Vicky na CV na oboma orchestre voyage wana oyo ya bosinga elongwe ya France na bomi yango naye kobenga nani mutu na ngai oyo nani abi ya kabakaba ndeza babona ne ba Noël yango oyo kuta ya bisa nga boye mutu moko saki ya nini saki on saki na saki ne moza boye ko na babona ne saki ya nini c'est solo ba tete ba surprise yo ça chef d'orchestre na bengi ne c'est ndaya mayele l'Africain libre kotinda selo te poke se kufi on bon saki mo ya loso mutati na ngonda ya mayele l'Africain libre président excuse moi petit là vous voilà leader il est moins toi boy mutu na be nga peut être dans une charge de collègue na mai leader OK c'est ça mon rapide tayo yo mwana yo emelia to le boka to jitwa to sele yoska leader aloba yo loba petit yo uta pa elman pat asie mise quartier la teba kaka ya vanda telo question ye petit yo uta pa jagubal uzaba mizika kush bombe atomike miziki mo ya eza ya ina yo kusala na place weja wene eza faute no tisozo leader faute tu ça yo mais li mabe tu ça no orchestre moi ya fifi je mo orchestre kana beti non na ko devant leader nga wera obenga nga awa je vais te remplacer ça ko le yo ke ba we ke ba we o bien na bien de la success mutema marai samo l'idée oko ta orchestre ke limisa na lela ya nous sabi ya na yo sala lo te ke na yo cha wana Yepsangaka, oeba koloba. Ma chérie, tu parles bien, chérie. Bébé, il où tu n'as pas. Oui, tu as un moment où tu as un bon poche, tu as un jiba ou les kaleka. Moussa ba osala yango. C'est moi qui t'ai parti. Petit banga prisoté. Tu banga prisoté. Écoute, moninga, nana famille nanga. Oui, bébé nana mwana nanga. Mwana nanga kala 15 ans, di fani nanga akala 15 ans. Yoka. Yoka ke prison, natika bébé nanga. Écoute. J'ai dit ceci. Parce que yo botinante au botinante. Oui, mais très bien. Mon tant on a dit Fanny on a sombi la dit Fanny l'autre. Je n'en disconviens pas. C'est qu'il n'a boti déjà. On a dit que moi c'est bon. Il a toqué ba frapper, net ba frapper ba dollar, ndé ba gala salango. Toqué non on a au-delà. To beta niveau likolo za pena non. Mon dit revenir non. Chati penango au lati bien. Toi la pena ba entrer na bisote. O tchemo français, o tchemo anglais on a likolo. Ozuka mo lingala no tenga misengo 10 000. Dans le côté la place en côté pena boiti maman aux ONG boy ngana za na États-Unis tu vois na yé na landa ba projet ba pub na bino na ba émission na bino na yé na za pour ça na aider bino tout ça la boy tout comme on travaille en collaboration à partir de wana
bata la structure, bata la télé, bata le téléphone simbi, bata li langi là, bata li ngozoloba. Ça va, moi je vais mettre ça $50 en jeu pour tout ça la boye. Ça 50. Donc si linga nanga na vivana na mutu, mais na iba tika sa moyibi. Est-ce que vous n'êtes pas rendre moyibi? Donc ngapi na kota na association na de malfaiteurs, tu bando escroquer batumbum. Ta non ça monter. Na rappelé le komoko. Chatio ibake l'air to kenda mariage à sema mayasi. Na ton let ozungu, yebe ko lela journée mobimba. Yo pe fo bala kaka. Bosco olinga anga oui. Chatimbo on bala no zongo wapi. Chérie. Au moins tu n'as pas makambo non raisonner Junior Bosangi. Il y a Colosite JBM TV. Abinga na téléphone na chati ou ba journaliste ou ba présenter ta émission na chaîne nanga. Abinga pina lukele cameraman ya sérieux, na sina benga ki Dimitri Bonganya. Cameraman ya pembe. Ya sérieux. Dimitri wana zelana no. Avozwa ozwa branchement ya JBM. Yo okutana Dimitri ya combien de fois? Ngana na kutu jour musu na sala Dimitri zo a nzoka Dimitri ya ko makaba musala. Parce que quand je suis venu seul, babenga kuna tongo awa la dame la benga bazana tema lukumu subakene kotia bakongo na kati ba orphelinat wana en tout cas batika action de l'autre. Il a fallu quelque chose pour me kosunga ba orphelinat wana ndongoni absence na bango. Ba orphelinat o wapi parce que natindaki bango na maluku bakende pe na orphelinat o ezana kota ya Mbenseke kuna. Na pesaki presque le oignon sotailo. Bon yo au vérifier ba bloc ngote. Non, je n'ai pas eu le temps à vérifier parce que nous avons un peu empêché, mais j'ai confiance. Mais moi, je n'ai pas appris à Mbetseke, je savais qu'il y a un loup qui n'est pas connu. Bon, mon cas va venir pour ça là, le cas va pas avoir confiance. Et là, on pense à Malunga, ils ont justement l'huile, l'osso, tout ça. Mais d'abord, ils sont bien. J'ai tout prévu. Ok, c'est bien. Parce que les Européens ont bloqué. Ils ont confiance. Bien sûr qu'ils peuvent bénéficier, mais ils peuvent occupé dans les orphelins. Ils peuvent avoir ballon de lamba. Donc, ils peuvent vérifier en Hollande et l'angle. Ils peuvent peine tenter. Dès que ils peuvent Congo bongo. Sauf que les photos qui n'attendent pas, ils peuvent Kimbanseke. Qui m'a dit que Bamasina doit vérifier ceux qui bablo autotika qui m'a passé ce qui est ana. Toi quand on a calé tout passer na bongo et ça la bien. Na après ça qui peut aider na biso surtout tout ça qui na continue na banga mususu na ba extérieur intérieur ya mboka. C'est ce qui peut biso monde que ce qui biso makasi. Vraiment d'ailleurs ma présidente ngana bosana omoni yoza présidente ce qui le localiser exemple na yo. Na gagné quelque chose. Bon, na gagné qui était en fait batinda qui na compte ya ONG, mais je ne pouvais pas le faire sans qu'elle ait expliqué. En tant que présidente, il fallait y aller. Maman Bijou Ilunga à Londres a dit quelque chose là-bas qui n'a pas fait PC. Sauf qu'il y a un peu de quelque chose, déjà le coût $600. Ah, je ne pas me ma casse. Au PC, maman, merci mingi. Na comme ONG na biso. C'est le moment où on a prière. Oui, madame Tozana. Et au moins, chemin libéré sa facilité. Surtout, tu nous embêter dans ma amboyo et c'est l'absolu difficile. Et c'est un peu de Nzambe liboso pour Nzamba longisa biso. Et c'est un gana tous rattaché na prière afin que Nzamba saille la biso autour de mon posa. Boité, mais libéral en peine à zone Nzela le sang. Parce que n'etika boy na Yesu soit taille moko. Ti. Nga susangiza kaki. Omi pesa nano. Poza moi c'est ma bonne délit. Pour ça moi c'est ma bonne délit. Il y a avantage na biso na pour na couple na biso. Boy quand même et ça la bien té. Oza moto et maman Nzambe. Il a télé moni que. C'est na ba. Lopango la ngai ngai moko bato na koti si bato na ndako wana Ismaël ya koma konjua ngai mbongo lokola ye balele balele lopango Ismaël yo Isma
bazomona ngai Israel kola wana ngai na kote Marisen oya bolole ndenge bayemba bino ko bana ngai komako likambo nini yaka na ano balokatere baza kuno jo tungisaka bango c'est quoi Ismaël motatongela ngai ndako po ya koma kozuya ngai mbongo na balokatere natala oyo wana zotanga na futela ye kalasi oyo wana ko banda zo fiancé ngai kaka moto natangisaka ye Marizani naloba te bimisa ngai Ismaël na koyokela kote Ismaël ko banda ya koma na ye musicien ya koma na ye soki nani mbongo na ngai lopongo abe misaka na koma botoba baka makama kutu ya zo se bana yango ye motatongela ngai ndako bokilo ni ndo tanga ngai bokilo yo ya bokilo nanga ko banda yo fiasa mwa na ngai siza yango yo ozo lia biloko pa na ngozo bibisa matama lokola ballon yo de bokilo na ngai siza na jo benga likambo nini mama donc on a lobaka bino bokanto ata yo mo vraiment Ismaël makamo Ismaël na fiasa na ngai yo bon maman to yo yeka mobali na yo takanga yo takanga oyandenge moko oyoki abala yoko nali ya mbongo tata onimbise omoni pere azalaka soko mosadi mbongo na ye ya nsanza akomaka mpenza papa etop olingo banga ini mwana oyo Ismaël makama tolukela toluka lopango quel que soit où mama ayokate ayaka mwana akina kusela musikile kunaka koliamo awa eza bien se toza honnête boye moi compréhension monani olakisi na compréhension balinga mosusu na baye donc en fait bakope rapport ata boye moi ça soutenir biso esa bien makasi d'accord eza eloko oyo mingi vraiment tozwa kotia mona yosko nous vantinga kati wana ngo loba ni c'est aussi important kinga tema oh excellent akisana nu nazoya akisana mbongo akisa napesa mbongo pesa na compter la combien pesa na kanya na beto na misu na tema yo vaina mobali no kosanga tema ya bima ngwawa tema na soko yaka na boy ya obo soide koki abima na kena boy yongo pe $600 ay boma beto Mona bato mabalu. Nakepa na Ismaël. Mama. Tika yake. Soki ye Ismaël aza comportement mabe eza bisoté. Na yo moko. Idima sa bongo mpona nini. Mbongo tata jo mona kampasi lopango yo to soba kango mpona Ismaël. C'est quoi ça? Eza na présence ya bato ndebo se comporter boye mama. Pardon. Biso to ali suba mikete. Ondokele isei mongo mpo tata. Tango ya komi junguluke. Nyonso oyo bebo frère na yo idima te akeya jimbonga tata azalaka na nkanda mona na ngai mpo omoni ntango mosusu ndengo yaka boye yo otuka ya bebo ete 6 ans loko tikanga na jolo moto ya komeka moto atenga komona ngai te so moto atanga komona oto eza mingi omoni soko otango mosusu te oza na mona bato boye omoni okute esika tikanga loba 6 ans continue 6 ans soko yo odi mona bato za lokola pitunzolani adi mona bato na deze bokwala lelo oyo bavandi na joburu bazosaka makambo na bango mpe yo odi o na ngai maona kitoko boye liteku boye 6 ans eza mingi tata azaka na
nkanda na yo idi ma provoquer yango wana lobi s'il te plaît comment donc s'il te plaît maman chérie s'il te plaît eza la perte neke nzambe osangolo nzambe nzambe ntango mosusu mona na ngai na te yaya soki amoni tojosa makambo ya nzambe ezosimba te mo kontine nango eza te otiki oluki nzela mosusu nzela eza be mibale ya nzambe na ya satana kasi okokende na satana te kasi luka mosala mpo okolia na motoki na yo na bible okolia eloko te ye na motoki na yo elekoli boni koyaka kovandelaka bato meko nyonso boye lokola moto moko oza na mpasi bible soko ye moko mosusu kosimba bible te tata akei kuna soko batapone ye yo moto okopisa ngo ye akopisa ngo apisaka ngo omoni papa na mama bakomi ya mito biso toyebi te jeunesse nde motu lobi kozwa relève kosinquiété nango te eza juste kaka bamakambo ya vie yango edécourage te frère te nzambe osangolo nzambe osala grâce na bike oyo eza nango bamopepe eleka merci Libre, la liberté. Pourquoi tu danses comme ça au public? Fais ça, Simon. S'il vous plaît. Vous verrez ça, vous savez. Yo, moi, on met. Chef Nabino, son présent le matin, je peux pas. Oh, ni maman, ni maman. Mais j'en ai rien pour les amours, on a planté. Faites ça au côté de la maille. Yo, j'ai un lembo, le président de Benga. Poussez les maman, la cimenterie de Lucas. On fait sa publicité, fait ça au leader. LBG Bandela. LBG. Ça, c'est quoi ça? On fait ça au leader. Ça, c'est quoi ça? Ça, c'est quoi ça? Il faut libérer ça. Petit yo la maison même. Pembe na yo même on a question. Yo ka donner pas de sa beauté. C'est ça. Moni. Beta ma, comment t'as dit? Evima. Voilà. Après, on peut aller à mon cours. Vanda. Après, on moni mon cours. Evima. L'air. Moi, si grébé ça, la bien pour ouais, calme. Maman va faire un peu, c'est un faisant un coin. Nabi, nous avons été c'est un hasard. D'accord. Oh, jouer là, il y a pas bon, Nabi, papa to maman. Unique manager. Ok, sorry. Tout à l'heure, nous je ne sais pas, président Sozo Monangana Naza danseuse. Pourquoi Naza d'accord? On va proposer bon.
nga 70%, yo 30%. Pour moi, non, risque vie nanga, non, tu as vu nanga G. Je disais là, c'est là. Oui. Yo kaka zete. Yo kana nuna bisa yo. Grand tiers nanga non singa lula moté ma kijos maya na melen en France. Maman na emi e winner. Na bengi na ebisi boy. Ya non si, omoni nga awa. Non sa nanga maman mabe. Celui na ke prison boyeba. Na suki wana pété, na bengi sou petit frère nanga Ada Chims. Na États-Unis. Na ebisi Ada, moninga prison. So na ke yango butu na parti. Batu na yo. Alors le quoi ngai na risque vie nanga. Na na 70% na ramus to sala. Yo 30. Yo kala epsa yo. Maman suko wele la ko lo barate. Chati, o sala ngote chérie. Yoka. Kopo yo. So trobi et que comme tu trouves na 2 personnes. Aujourd'hui tu trouves 20 personnes. Na kopo porteur azali. Na kopo plongeur azali. Na kopo fantôme azali. Donc faut qu'on trouve des détails pour comprendre. Si vous avez 70%, est-ce qu'il y a un marché yo moko? Ngam na opeso mayele. Ngam na nokota. Na kena luka marché na yela yo. Bref. Bref eza. Ngana ko to mo sono beto ko marché te ko 70%, 30%, 50, 50 te. Oh maman fille. Ah qui mos namba les athées. Et maman fille, Pati, qui mos namba les athées. Chati na ko to salite le côté nga face. Mon bain non, tu as ça mon ça. Les problèmes de chérie mais to solo la cassio le bayo lingi to sa ndeni kasi. Ba. Risque ils a deux côtés. Oko qui indépendant obigeno OK yo koti. Retour yé kuti aux athées kuti ngana ndok baka nga peti. Nga pena ke prison ko ngana ke prison. Et là ça yo tsaka libando zino mbali msubo ko mo renyela bino mbongo ngo. Isa bongote, isa ko mama mibalite. Tokene malembe. Tokende. Loko les âmes en cop, oui, ils ont cop. Ça va. Tout est le matin cassé na 50-50. Ah, t'es. Yoka. Beta pena boke se révéler, mais qu'on fait un enfant du degré à que degré en boîte, vraiment, je préfère. Vraiment, j'en sais pas. Je vais faire le béton que c'est belé. N'a pas le nom on a mon na nina qui bina ko ya. Vous avez qui bina ko nekitambo. Yo jiso longe na monondre. C'est bon que c'est nyoso. Sera banane. Ya balita bembo. Sera zonga jiga. Idée cause à bien mes tensions de ma vie. C'est bon moi. Oui. Comment c'est semi-sika? Bon. Ouais, Brice. C'est là. Hein? Yo. Non, mon andé à Bouyo. Ah, ça n'a molo au monde. Ça n'a molo au monde. Ça n'a molo au monde comme ça. Non, non, on peut en aller. On a bien en masse. On a été chez vos pétos. Alors, en France, père double, ça y est. Ensuite, à 16 mois, il y a bataille. Bataille, le roi en aille. Non, même pas. On a un vimba là. Un vimba, on a un succès. Ok, position. Excusez, président, on a moni pour ce binawa. Oui, ça va, Bagunawa. Bagunawa, oui. Avec respect. Toi, Diana Babora Boy. Tout le monde est sous Boro, charge na groupe. Vraiment. En plus, nous avons bien obéi dans le monde. Tu tombes sur le papa et na kei non zo. Excusez, président. Nandi ma bête, m'envie va tout bazar, mais yo m'envie va tâter. Sous aïli bo kabalinga ba tout le même pas pili qui s'y a bon. Comment on a 36 sugar sexy. Bon, sugar sexy. Nani? Les bogas. Ramon de bête les plamons. La petite. Sugar sexy. Dans ces orchestres, la mission mon allez, tonton sugar. Alors bien, elle sugar sexy. Et puis mettre 12, il faut y avoir un code ça va te porter. Pourquoi tu as tonton sugar? Tantine sugar comprend les gens. On les guide à mon avantage. On les guide à mon avantage. On les guide à mon avantage. Ça c'est Evimba. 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 Ça c'est quoi ça? Evimba. C'est quoi ça? Evimba, Evimba, Evimba,
sympathie. Déjà, on est là, la beauté, la mission, c'est l'idée. Maman, écoute toujours les la beauté. Il aura beau. Président Maman Tazara. Ah bon, il y a un numéro. Tant qu'on a 5 minutes, et on va Petit, on continue à mouvement ça, papa Sami. Merci. Merci, président. Yoka n'a expliqué, Yoka. Tala. Tala n'a expliqué, Tala. Oh. Ko expliquer nga eloko te. Yo lobi nanga e papa musicien na te. Ko seka te. Yo lobi nanga e papa musicien na nobi ma productrice. Yo ko nobi manai. Nga bien petit non. Do yo za mo te. Yo kuna ko waka petit. Ngam na ko loba, ngam na sa anglais, ngam na sa la boy. Yo eloko te. 50%. Est-ce que bien passe la naka na passe. Kuna na okebi mamu kala na yo. La zo souffrir déjà qui mukala na même ngala ko me le téléphone. Et puis faut ba kero beaucoup ba kanga biso na souhaité. Est-ce que ngana beta makoleko? Pour ba mona ke yo za femme d'affaires, ba ngaba traiter no ndenge ya. Faut ba le avocat, faut le mais ngana ko beta maka ko beta maka. D'accord, ça va. Toyokani. Nga 60%, yo 40%. Chérie. Bato yo ko tsara ta ko petel ngate. Ba bénéficier la 40 na yo. Oh. Eh. Bon, ça va tout ça la boy. Ngana zo ka 60 pour na do kabana bato na cotiser zo 40 no yo moko. Nani? Y'a pas de yo yeba mamba on bien te tala on m'a formation yo zo pesanga donc au comme quoi muyibi no mo boy o sala ngana image na yo muyibi na ngai te mama to kabula mbongo 50-50 alors to kabula 50-50 te wana simba te ngam na okende ngam na okota kuna ngam na risquer fina nga donc on so nemo na yo te mais simba te ça va na aider yo to tika to sala effort to réaliser de toi baba te pour ça le compte de toi to non to sala on to tout mbongo ngote on dit Congolais, un noir réfléchit ici. Mais un blanc, le quoi fondé Kabea, nakata Suisse. Le quoi la Rieta Kalema, Matata, nakata Lausanne na Suisse, Arizona Musika. Alors, tout ça, non, contrat avant ou à tenir quelque chose. Biso ba Congolais, aux une loroté au bangate. Toyo kanya déjà na papier, to signé ngana yo. Ngai na kozo 60 na signé, yo kozo 40. Poto mi yebelela un jour sur baby. Témoin nani? Tu dans la police. Quand tu tika likuna pe bana moti. Non, to luka témoin. To luka témoin. Parce que témoin na yum de foot aye. Pour tu témoin na kati affaire na biso. Yum de foot témoin. D'accord, problème te. C'est bon nga suis 65, 5 qui est témoin. Yo aujourd'hui 35. Cha tu sais nga na tu vana biso bolingo li yo to. Ça va vous solo te. Et c'est comme un chronique, comme un église. Ça qui laisse pas comment non Jérémie oza mobile na laquelle mo kolobota mara mabe yo pede papa yo ko ko so na yo ngako wela na boss ngako wela na président Zenga za mobile na ngane na boss le mbana to yo ngale pasiko to yo ngale lamba mais c'est ça qui est bien c'est bien na papa tiote na nyopi na yakamunene ok on a soua mais à ma présidence na orchestre on jamais plus jamais on dit la présidente en nini oh mais non chef chef au pays ça bon non chief nangai bopekisa bolingo na orchestre ndeko nanga mwasi na pekisa tika bima na président na sali mabe est-ce que tayo na pekisa tika bima na président asali mabe ngale nangai o mena Ismaël amina Ismaël le moni voyage à ce que tu utaki ngamoko allait nu miss mutakala na moni na président anamouré iboyao mabaru omoni bible le bite to botaka bana kasi mitema na bango mo to botana biso ezate sika na yo moko pere mbongo oyo biso tojo salaka ezampo na bana na biso
Ismaël aza moto ya bimo ben ndenge na ye ndeke na MC Changala za bungu te. Ye wana za na Washington na boti bana na ye azosaka foye na ye na mosi na ye. Kasi Ismaël azoli ambongo na biso. Tikali atango toza na bomoi. Mpo okomona telero yo tosengi liwate kasi soko yo kufi okomona libote ye ekati lopango keike moyeba na bali ya mbongo ezate ngai na azina Ismaël wana deja na yana lopango yo mpe na yana yo na ndako na ngai kambote mama Marisa netango zo luba mafuti zo mata na zo mona tozo zwande essence zo tel pompe lisanga isusu moto ya makasi eso wana mabalu seli bebe yo za bebe na ngai so na ya bebe na ye merci ngai na lingaka yo o mata tempo okomona soko mata wa ngai moko na mona campus na hôpital bandeko na yo na motema likundu na bango bamona te biso tosomba village boye balingaka kosunga yo te bongo yo mata mono yo azozaka moto na ye za malonga te yo kende komona campus pana ye boma moto tiana se zala kuti zala motema monene lokola mfumuru wa Salomo sita luviluka akipaka na ye likamba moto te lokola deso bana bali ate tika na yoki yo Marisa bakati ya mabako bakati ngai te pe lopango ya basili pete ba ya ebele merci mais yeba te babondelaka mobali na 2h 3h likambo te ngai nasala yango mingi ti yo zo bondela ngai na abalu moto na ngai tika omoni moko tango kendaki okay na bi njambe moto yo zo tapone Lide Mutu Pamba Isma Lide Ah bonsoir Boni Yaka Ozolu ka Ismaël Yaka wala Lide Yaka na yo nazo bengela yo Ismaël Kamata nyisi papa kala na mona liwe mona na succès du mikolo kishasa yena yena natuni azo signer la salle te na pesi yo kiti pomo na tena ya moto na boyambi yona Ismaël boya azemako papa injil public pour nani nanya yana zili public olingira bandezili wana ka campagne na ngandengo fandi wana kiti na ngai na beti yo na poki yo na bato no papa bima kintu ba bien mais le phare non bah c'est quoi yo non dis-moi un peu Ismaël a un boga non dis-moi non à ça présent je ne refuse pas mais Ismaël a un boga au moins soko même toi hein aux amours betiki na yo négoza je ne pense pas yo ko Ismaël nenga na yebelu non à ça mais la marque ça je me dis Ismaël yo ko je me jamais ma comportement la vie de comment salir réputation orchestre oui mais dans quartier ba loba à chaque fois vous mettez musique calme mettez calme discussion vous sonnez là hein vous êtes au moins bino on va pas maner on va présenter lui Ismaël mon mec qui est poli de comme poli on est la nini poli c'est moi la chef nga mon makamo vous êtes président pour trop c'est trop fingé qui n'ont non à radio finga Ismaël c'est vrai Ismaël a bogarté même moi je le sais mais elle lui dit il y a une beauté wenge musique à maison mais on dit na wenge yembate après tout makamo fuka nga est président mon orchestre ba so moka pied to kende ya matadi mandaka na lembi ba mouchement na lembi na France na obeta na parler de sport tu vas donner na que pendant que mais enfin LBG population hier ba chérie ba oganga LBG tiego avec quel talent et le bata fali vous voulez tous être des stars mais avec quel talent tu n'as pas de talent LBG yo na studio na kabila yo na mouvement officiel yo moko moni tiko simba ya yo tangai nazo kebisa yo e amba ya liboso mpemba na suka otia makolo na yo mama ko pesa papa te et puis libanga ngala tsheli na kati studio ko ndima te na bwaki papa ko te Ismaël nga biro na tindi yo ya biro e bozoba yo na ngai to ya azimako yo ya kata Ismaël wanati papa ozotala ngai mpona mulai na aza yo leki ngai na aza nazo kebisa yo bosolo na yo maman nazo respecter papa mais soka ba ko na posa na tela yo na se te loko ndo mankenga Marisa ne tika ya mankenga lokolo ya na posa sukuto te makangai yo te makangai Marisa ne Johnny Koboy kisi moko ya kala me kontra sur place papa na ko kubeta on na kiti buchu na bendi deux fois
ela takate Limana yo. Kende kwa ngai na tali. Limana yo kona sala yo. Zoba ya. Eti mwana ata musicien. Nguru masa za na mwana moke. Longo wana ti. Pasteur foudre. Yo nani Nana ya foudre. Tena bunda te papa na kama age na bunda. Tika moto yo soko simbi yo. Kizengi ya mpamba tala ya konda. Mosisa se bimaye ngai na ase tala ngai na ninga. Tala lopango. Tala vila. Tala bana na boti. Tala marisa na ndenga ya. Aya kongenga. Lokolo dembela kana simaze na kuboma yo. Papa. Yo ko boma ye esika ni noko simba ye. Yo ko boma nga. Ngala funu na porter plein de justice. Merci. Je voulais dire vous allez boka ngamba chude usoko bana mnono. Kaka ndengolo biango. Soko boka ngamba chukura te. Bimana yo pona simba yo. Nyanga kaka. Yaka etika tiko ko boma ye moto iko na make popo na ndenge. Toma na weyi meke omeni. Mama na yo. Papa. Yo kingai. Papa ya ko muzu na kolanda kama to. Marisa, soki na tali yo malamu njanga katu ato yela yo. Ato bota bana sima na Israel. Na ya bisi solo. Ato yela yo Marisa. Bombando ningo sala ngai lelo kwa motindo yo. Ato yela yo do kosa na sima na Ismael. Tango nkanda na ngai yaka penza ba. Gege mateke ide kote mpe fulu mu. Ah, ngai moto na sisa kayango. Ngai mpe moto na sisa kayango. Sokotola yo na yebi. Soba. Bolole ya mwasi. Ozo pesa ngai ba conseil na tina te. Bana ba do sala mabe na lo banalo bate. Ozo la kisa ngai nini Marisa. Yo sikojo mona koloba ndeza ali kambo ko ko vanda kuti te. Tika moto wana ba kongo bazana malana na bango na njoto. Yuza mongo. Yana yo soso. Toyoka ningai na yo. Balakio. Tata balakio. eloko nga nasali constant epuis bato bazoloba na ngai yango bambala ebele izo répété so namoni ke nakotika bongo te grand frère nga naleki na yo toza biso mibale mama andeko na biso asuna mwana te donc biso nde moto otelema mpona babien oyo papa atikela mama oyo mama azogere lelo nasi omona ndako na biso ndenge ezali omona makambo tu bafere mama azalaka nango eloko ezopesa ngai mpasi bamakambo mosusu ezolekaka awa ifalaki esukaka awa mpa na biso mona kongo me nayebisa yo ndeko na ngai tino moyingo na tomboli vo na nga boye nafandisa bino mibale nayebisa bino natasha yuma na ferland na moninga ne abdul manza disco babengi nga mpo ke bainforme nga bétise oyo mama azosala Bali. Maman, comment Bali, on a nous Bali, yani. Non, mais tu sais, c'est yo quand même. Ensuite, tu as un penda. Et on fait des sabatu. Pour obanda ko rencontrer ba bêtise. Donc, au télémino que ozubenga ozope ko loba bien que batu na yo ba bengi yo que maman aso ba bêtise. Maman na fandi asa muninga nao. Bali. So yo ndima bien que non maman na asa bonga ki bibana. Jeune mo auto su yo bone age mo yo ndima ngo. Bone age mo yebi age na. Bali donc tina fandi na nga boye eza pour banga eh maman do yo confirmant parce que ton webisa que yo bi age ne c'est ko confirmant Bali maman vie ya maman azo sala ticket na vie na ye. OK. Donc ezala mbala no ya suka pe ya liboso ofandisa biso pona ko ba bêtise wana. OK. Ce qui maman sa vie na eza vie na ticket sala vie na ye. Ah? Bali. Obenga kesu gente. Obenga papa. Ko fe yembela binoti. Hein? Mobile ya maman aza papa. Merci. Ngana camarade noté? Non, eza promis. Apo ko zonga boko baluka yo zonga ma $100 na ke oreni. Papa ndati. Apo? Ya. Ba mbule bebe bana tika papa ndo akufa monga ne taka atile. Regretter na comportement na. Wa maele ke? Ozo raisonner te. Merci. Oza maele te yo. Maman. Omona. Donc yo mposo kwa tete bali na ba bêtise onyoso. Soit $500 au PC, 200 au PC. Uzomona wande na tete na sako na tete kote kwa pesa kinante nga pe naza na tenter na kena ba répétition nga on a poko kaka soki bali ako zonga senga pardon te na makambo lobi na obenga bali na ndako na ko benga na ndako asa koli ko o peso ya ba presque ba age mokoti c'est beau solara mama nga kena répéter na soir malam Landa tezelo ko ta papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey, la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata